sur votre émission Lisolo ya Bastard. Lisolo ya Bastard eza émission na bino oyo bolingaka mingi parce que toyebaka kosolola na ba artiste na biso ya mboka ba oyo basepelisaka biso ba oyo balongolaka biso ba stress na bandako et partout. Voilà, avant de représenter nos invités na biso ya mokolo mwa lelo, moi c'est Vanessa Tendresse, la tigresse, moi na mongala, moi na ba maman. Tokoki ko banda bongo te 100% pour remercier ba abonné na biso nyonso ya chaîne na biso Mère de Mère TV. Pourquoi pas ko pesa mbote na ba partenaire ya émission Lisolo ya Bastard. Je vois comme ça le pasteur Jean Didier. Hein, Jean Didier, Moutema ya maman scellé depuis Allemagne. Namoni bongo Platini Luzolo, balodi Papando. Hein, Papando, bon retour au pays. Platini Luzolo, Franck Ogivaldo. Moi, Nalwanda Tongo, je te salue. Je salue Loulou Loukis, la petite soeur propre de Mère TV. N'a pas sur mot et d'ici quand nous surtout aux hommes. Voilà. Émission ya mokolo mwa lelo to yambeli bongo star na bino oyo bolingaka mingi ye komo na ye Sundiata Maniata tonton Sou on a ce tonton Sou azo fota tonton Sou bonjour tonton Sou aïe tonton Sou aïe na makambo ne aïe den bien tonton Sou moi ça mungala boni yo papa ndeni bien. Boni santé neo. Santé qui toko boni tate neo na mama neo bandeku neo loza bien. Ça va bien ma classe. Quand tu s'appelle Goyamba yo na plateau na biso ya Lisolo ya Bastard. Boni mère de mère. Oui, Mère de Mère azab bien ma classe. Ah, mère de mère, mère de mère, père de père, yaye, noko. Voilà. Papa Sundiata Maniata. Avant de commencer, nalingi ota la caméra. Pe tombola loboko, comment trabiso ke nyonso tokosola awa eza kaka ekozala kaka vérité. Pour na Lisolo Bastard baka rien que la vérité concernant Bastard na biso ya mboka alors. La vérité est bien que la vérité. Merci. Jésus, fidélité au peuple congolais. Que l'itata que l'imama. Nazo luba oya kutuna na kulepande oyi pe na kumone ke imabe indogika. Alors merci na panzi que Mère de Mère sika azali Mère de Mère kisoka mutuna oyo veut dire que Mère de Mère azaya osepela makasi na ndenge toyambi yo na émission na biso ya mokolo mwa lelo. Alors to okota bongo na Lisolo parce que émission na biso za Lisolo ya Bastard. Ozali moko ya Bastard na biso ya mboka bao bazo ça la fierté bao bazo tombola bendele ya mboka na biso RD Congo. Merci. Et vraiment pour ça tu mérites de fleurs. Merci, je vous en prie. Je vous en prie. Sikoyo papa Sundiata. Pareillement, je vous en prie. Merci beaucoup. Merci. Papa Sundiata tokoyo koyeba vrai combo ya papa Sundiata ezala manani avant de commencer. Vrai combo na yo ezala nani? Oyo yambi ezali papa Sundiata. Donc solula na papa Sundiata. Na papa Sundiata. Solula po bato bazo taleye bango bazande na posi etonsu na bango. Donc yo kutuko ukende ne obite uzonga ne obite solula na tonsu po la oyambi tonsu. Donc solula ne ye tonsu ne bino ye. Merci tonsu na sepele. Sikoyo mutuna na biso ya liboso ezali boyo. Tonsu abandi théâtre ndenge nini abandi théâtre na groupe nini tonsu asali théâtre na classe to tonsu kaka boye donc mekana ko expliquer biso lelo tonsu po akoma tonsu ebanda ndenge nini. Bon merci Neo Yava Vanessa. Merci na Mère de Mère. Merci na bato union so bodinga ka tonsu na bino. Koko le pe na bato soso nanu pe bayuka te mais pesi na luba tika kaka na luba lisusu tonso abandi musalene ndei mwana nyonso abandaka esika biso tozalaki ngai kubanda na kalasi d'abord nabutami nanu na kati ya libota moko
baartiste bazala kubanda na koku ya lolo ya koku ni biso bazala baartiste ekiti ngai na kati libota na ngai soko tali bango mibale mpe ya sona le bronze en paix grand frère na ngai Zing Zone azalaki animateur munene na mbuku oyo ayibaye oyo ukamata minus bas ba fossette ozomona sama kunze bravo oui mwana papa makengu samanonk direct ozolanda famille donc baartiste bazalaki alors bango bakenda kote ya miziki ngai na ye kote ya théâtre mpona kosepelisa bato eza bonte alors na banda ngu banda kala na bakalasi tosala na kati bainglise mpe tosala toyi mpe kokota mpe na bangroupe ya quartier na ndengi mpe nzambe asungaki biso banene tokenda pai ya pambali yosombo mambali yosombo tokei pa mambali yosombo na groupe la mama biso nyonso na bapa Zigula bapa Noeli Foma tozalaki ebele na iyenga tai ntango tolongo wana nde toyi sikoyo kosala école d'art ne biso tosali kubanda fondateur ye moko numéro 1 Zigula lukula ebandaki na biso mpe tozalaki wana biso tozalaki lukula bakofondateur ntango likanisi wana ebandi ye kosala école d'art po groupe Zigula bato babandu mona groupe Zigula ntango wana ozalaki ndende mwana moke wana ozosukulaka na mbula ntango ozokima nani azokotaka nini wana ozalaki mwana moke tobandi wana tobandi école d'art wana na président Zigula na kusalaka en salon comme ça wana français lingalalize en salon comme ça ya fioti ngoma ke nauti kupeza ye mboti tusololi ne epe na tongo ye lelo mobali ya malumbunga na Swede kaka na Swede wala na profiter na pesa Anita Fundei mboti na beau frère Sacré Munganga ya fioti ngoma a découvrir misale ya tonsu et pas Zigula lubi mais muto indenga zo sala kabuyi misale ne na kisasa yibani batu pena libande pe bakoko yiba nde ayi kusolola na mon frère ya moi pe ya Sonia mne pe disusu po ngaba pe ya Sonia meze nani usilite okuyuka yusu pe ya Sonia ususu kubima manaje kilwa ya fiota za kukanga mama kashi na manaje na kukanga makana manaje na kukanga makana manaje lukule hivi manaje tuzala kane tulala kane tulamka kane tulata na kane aluye yibi saka sindekuneo iloko moko nezo sala ye fwazala nde kubahanta na ngai na nzonjini ti moye lelo merci beaucoup ti moye lelo tozali temps soyi ntango temps soyi mpe na nzonjini wana kuti mpe bandeku mpenza si banganzama na félicité mpe napesi bamboti ebele pa grand frère na ngai saleli nongi fide lwe ye moto aluba na ngai alubi moi ngai isi na ningani ale yokotao mobio. Merci. Applaudissez pour moi-même. Applaudissez pour moi-même. Merci na éclaircissement na yo. Relation na yo na maman Badoso parce que si je vois bien ezali bien que outaki na ba classe et tout hein moi ba théâtre ba école ya ba église mais eza groupe ya liboso oyo okotaki c'est ça non wana net groupe ya ba quartier zila ngai pene no kusanza kaka français lingalaliser
en salant comme ça tant nazo salaka na bécole nazo salaka pe na groupe ya quartier na groupe ya quartier wana ebandaki nanu loningisa wana tozalaki na manager na manager wana sikoyo ngai ezalaki soku nazo kurepete nazo tiaka batu kula basandinier batalilaka nga soku mama azolekaka po mama ntango wana alingaki na ete lokola tozalaki kaka kurepete kaka mami balabala ni biso mpo natika bato libanda soko bakoma mpe okosa ngai okomwana azoyena ete yaka nga wana mbango nakimi sikoyo bamonaki balubi te naza nakomi kumbete bango esaliki balongoli ngai batiki manaje balongoli nga nde nake okota na nga na les 12 apôtres les 12 apôtres ezalaki nayebisaki yo bape ya soniami nanu esili te mosusu yango ye ntango nalongoli eloningisa na ye okota sikoyo na groupe ya grand frère na biso mpe pe ya soniami lisusu grand frère ya manaja Rashidi Kiluwa nde nakoti pa yaya Rashidi nakoti pa na ye nde preso isalaki yaye na biso pe ya quartier a découvrir nga Stallone ye azalaki deja pa yambali yo nde ye moto alobaki yo fo kenda kuna memi nga nde sikoyo kuna yuki mais ikemba mpe ya sonia ya misili nanu te tozali tozoyoka. Voilà, merci. Tonsu. Relation na on a ba ex-président na yo nyonso ya liboso. Bon, pas na kotanga ba ba kufa te ko lobi ya ba à leur âme. Donc totanga sko yo relation na yo na ba ex-président. Bazam na bangoti. Po fazer belé. Na kade bisu na zo tia crédit ram azodia. Fazer belé. Donc voilà. Relation na yo na ba ex-président na yo ba o baza en vie. Relation na yo pour lelo za tonsu et puis voilà. Mokili mombe bisu ndiata lelo. Relation na yo na bato yo bayambaka yo na ba groupe na bango na kala. Est-ce que vous allez en bon terme to eza na bato mosusu pe lokola tonsu akomi na succès lelo aomona bango mike et tout. Relation na yo. Tozadi luka eloko eleki bien tia esika wana luka penze eloko eleki bien tozadi bato na mokili mabe kubenda nekoki kozanga te mais mwana vabutama azalaka kaka na tata soko mwana aza kurekonetre batata na ye te ni batata leki na ye oyo tata na ye abutami na bango sheka azali mwana libakala yuki ngai bato biane bayibaka te ngai na nzigura tozali bana ya tata moko ngai zigura pa na ngai aza lukula yaya ya kati ya libota ntango yaya longwe na ndako ya baboti akamati ndako amemi na leki oza kolanda siwai ntango tokei bongo yaya akomi kula chef de l'état mbala moko ngai directeur ya cabinet ya vital mbala moko ngai ya vital oza komona donc ngai na bango nyonso izala ya mbali yo napesi ye mbutu motema ya mama meze ngolame napesi ye mbutu ya mbali yo kaka nani president na biso ya kala wana ya loningisa yende nayibaka lisusu ikisika kenda te kamati ya zizu ya toko liangani tuzalaka bien sauf kaka ndenge auti kuyatulu oyo tumonani na ye te oyibi pourquoi tumonani te nga mpe nayibi te pourquoi tumonani te ye ezalaka soko ayi abengaka na ye biso te ozomona sikoyo iloko ya bongo biso nde tubimaka mabe ke ya ye tumonani te nzoka ye paza mutu akoki mpo koluba ke nazali awa tumonana c'est ça oza komona mais tozali bien napesi ma mwasi na ye ndoyine ote
Ma Vanessa. Oh là là. Moi si il na pesi ba mon puti na ba ne biso. Do imbote na yo j'en voilà moi profite si de la part de Bassou. voilà moi si ya président Sigura. Donc tout ça la ka bien. Ya fioti ngoma ne buti ku yipso ke tu solo di ne na tongo. Ya tu solo di ne na tongo. Donc ça va. Ça va. Donc sous les lots ça na ba. Tout ça peut bien. Na président Kabila. Na président Kabila. Président Kabila jouer dans groupe né. Hein? Akamba biso na mbuka. OK, merci beaucoup. Donc sous aux allez tellement ébélé oyo. Donc oyo kotanga te mususu kutu parfois yo moko ebité. Na busana. Robosana. Tolingi toyeba film moko ya liboso oyo ebimisa yo na misu ya public oyo elakisa bato ke ton sous moko azalaka quelque part soki okozala na titre na ndenge ya nzonzi na ndenge ya ata na ndenge ya théâtre sasa ata na ndenge ya groupe nanu ndenge ozalaki film esalaki ya fio tumboma a découvrir que ton sous moko azalaka quelque part bon na ndenge ya kisasa po ezali bon moi différence moko ezali omoni yaonga na lubaka nzonzingi lelo kuzwa batu ezokipaka lisusu te ekipaka lisusu te ntango nga nazolubaka ngai bazwanga na groupe ya théâtre ndenge tulekaka na tv awa ezolakisa ke musala badécouvrir mosala na yo na télévision mpo lelo ekongo nango kaka Vanessa yakolongolela nga tableau moko Vanessa aye kotika die merci ndombasi ale die merci ndombasi mpe lukula azalaka na ye motema moko malamu ale kamata kote esika wana non théâtre kala ezalaki nano mpo bazwa yo na nzonzingi fo bayiba savoir faire na yo ndenge nga bazwa ngai sikoyo kubanda na pièce na biso ya liboso 6 à ma trompé 6 à ma trompé wow kasi yango wana peut-être ezalaka zigurati titre ya pièce na biso ya liboso tubandaka nango awa na kisasa mpo mpenza bato batala ifo mosundi ata wana seri wana iloko na kupa anzi muna paindirira yesalo mukunzi soko moninga natambi kisibitambi liboso neo uzakumona wana koku mutu na mayeri koku isao esala pe batu batia batu bayiba me mutu yazali ndeni mutu azandeni donc nabanda deja kupesa batu ilenge kubanda na kisasa président phénomène esobe basepila badefin papa na biso sans souci azondima te olobi oyo nani badefin papa na biso dudu ngafura badefin papa na biso kikwanga nzala badefin nayebisaki yo nga lelo naza moto mpe esonami na badefin papa ne biso papa chef badefin papa ne biso masu tonsu wana master na ngai pepe masumu donc ngai iloko nasalaki nakotela mitema ya bakulutu yango wana ntango meme ntango nayaki na nzonzingi bakulutu oyo nyonso nakutaka izala bavie kokodioko izala bavie siaba izala bamama linga bamama bodi bamama pembele bayamba ngai mbala moko bameta pinga igor 2 minutes baansi luzolo mpo nga nakutaka bango deja na nzonzingi bamike la 16 nakutaka bango deja DiCaprio mais baya José de Londres bayamba ngai défunt yoki sosi défunt bimi Dadi di Kampala défunt
Diana Diana Makila Marci Bondoé Bayambanga. Donc voilà. Voilà. Gabriel Bolembo. Mama Top Bayambanga. Tansu. Lelo toloba na bosolo ko toyebi ke monde de production vraiment ils allaient sauter. Ba producteur ba bimisi ba mbongo mingi mais piraterie ko mais on sort comme une 9e question. Mingi batiki. Mingi batiki to ça na papa to solo lati. Mingi batiki. Mais bino bozo continuer to mona bino tous les jours boza toujours sur scène. Boza ko travailler toujours malgré que production ils allaient sauter mais bozo ko ba c'est ko ba. Bozo vivre même parce que tu que boza na ba famille, boza na basi, boza na bana, boza na ba parents o ba dépendant na bino mais lokola bambongo boza ko na moment production eza li sous-souté bozo s'en sortir nengeni question yo eza bien umoni nazala kana respect makasi na ba producteur nyonso po bayamba ngai maboko ekufungwa badinga ngai basepila na musala na ngai ti lelo bazosepila nango oyo bazali en vie même kuto ya uta kutika biso nani pe ya Sonia mwani nde 10 000 sous ya ina nga gipa brito parmi ba producteur yo yutangu mususu basala ngai ye pazaki parmi ponga na bandi penza production na groupe Sano ezali groupe ya Lolo Swami ezalaki na viene biso JC Mabala bazalaki ya collaboration ya Lolo Swami na président JC à partir ya biloko nasalaki pa na bango kulutu na ngai di Kofi ya Ngombe Armelo basepeli na ngai batoto matumona basepeli na ngai bamazori zolozolo bisadidi basepeli na ngai ba honorable Alpha Bokoli ba kulutu na ngai Aimé Beyuku baya Mizoze Mabilama bazali belé basepeli na ngai bamama Pauline Keriti bazali belé batoto matumona bato nyonso seri wana nayibisi yo so Cassier Yusuf na bino batu ya pirate seri wana ozomona mpenza ke production ezofuta et puis acteur eza se retrouver alors mpona ozonga na question na yo soki lelo biso toza maintenir la première chose là ça m'engage que moi et puis naza kuluba à propos yanga moko première chose ezali nanu nzambe natia nanu nzambe na liboso ya makambo na ngai nyonso mpona sengaka pana ye asalaka nga faveur ntango nyonso nazala likolo tende bazoyembaka likolo wana na bali soki bakati dija alubi nini oyoki so ebimi ebimi donc nzambe memanga likolo ya bato nyonso te atianga mpe na se ya bato nyonso te mais atianga esika oyo sundi ata azala génération à génération et c'est pour cela bozo komona nga nayaki kokuta bayaya nakutaki bamaster tozalaki na bango bandeko mosusu baye toza na bango bandeko mosusu bazobotamaka sika tozali kaka na bango donc voilà donc secret na ngai ya liboso ezali kolinga mosala epi nzambe toza komona toza komaintenir puisque nzambe nde moto alingi nzambe nde moto alingi sa nzambe malgré mosala yango ezaka ndenge ezalaki te kaka ndenge olubi mosala ya production ebeyeba mpenza lelo je pense pas omoni artiste comédien po azwa salaire oyo tozalaki kozwa na ntango wana seki ntango mosusu nasali publicité moko donc soit nasali publicité moko ou soit
ufandi ne yo ya Justin Nzengo papa na bon regard papa na victoire na Karele a Solorio to Fabrice Ncheka le boss américain a Solorio to kumona tangu susu le boss Eric Mandala le docteur des ignorants a Solorio to tel tendai maboko bank to kuyuka mara sel futa alubike di yaka papa na yo azawa adinga bima yaka ukutana ne ya awana Solorio ba yango moni peut toujours permettre de vivre tout ça là moi donc voilà balobi tan sutanga yaki monde ya nzonzinga ayaki na mutema mabe to me retourna ayaki na mutema mabe pour on habiter vous pouvez remarquer na ba producteur ebele tan so comme qui préféré ya ba producteur abengana ekutuna ba ya muso ya kokutana to tuni exemple le rôle nani ba obi bino botala te ba film majeur. Est-ce que vous avez vu de l'eau à la lissou? Vous avez pas de l'eau à la lissou? Vous avez vu de l'eau à manger à la tête. C'est que nous les années. On a payé à la bande de Koyo. Si vous avez imposé, si vous avez bon producteur de foot, vous avez bima na posi na tada na ngazo na posi mama na ngai. Non, jamais. On a na baninga donc yé obimisa ba biloko moko ba bokoko moko wana. Major atala obite tension zalaka wa te ezadi bui umoni mutu na mutu tango asala ka scenario na ye toza ibele mutu na mutu atala ka pe na profil ya muto par rapport ya scenario oyo toza na yango vaut mieux nazwa artère oyo ye mutu akupesa ngai iloko naza na yango toza ibele ngane yibisio umoni batulukula ba ya lowi batulukula ba ya de loin oyibi mboko yuko toza négliger le niveau moko ba monument ya théâtre congolais batouane ya kusakana te artiste comédien aza mutu moko boya koko uzala négliger te na mboko yu ndombasi fungula nani na soku ukumona drapeau moko ya RDC ezaiwa na yibisio partout ngana voyagaka nazalaka na drapeau ya RDC honneur ya iloko nini nazosala ye mboka na ngai uza kumona alors mais tozali négliger na mbuka na biso na makambo isalamaka na kati ya mbuka oyo artiste comédien kuti ndiri azalaka ne yete or que comédien akotaka na ndako ya mutu nyonso ezala païen ezala chrétien ezala musulman ezala nani nazungi na question yo ndengo lubi ke paye major ngai na di te d'abord paye major ya de loin azala ka kutu nanu te ngai na banda ka epi na filimo isenga ka ya de loin azala ya de loin azala naza na pouvoir nini yango pa major na kendo longu la bato babi pouvoir nini esali ke bacompare batali bato mosusu bato bote donc sou avant disaka sujet bato mosusu baza basé na comédie donc sou aza comédien donc ya de lope aza comédien siko bino ote donc soki seza makasi aye nango na les amis du théâtre babengani baninga ya tika te siko il faut yiba eloko moko comédien na comédien azali na savoir faire na ye uza kumona ngai nasalaka effort pe na ndenge na ngai par rapport ya histoire nyonso bakopesa ngai na yiba ndenge nini nakoki koincarne yango na ndenge na ngai ngai nazalaka wana base te kaka fo moto ozotala ngai ya seka non oyo kubima na kati na ngai nde ata ngai moko nayebi te ndenge nini moto wana kozwila yango uza kumona. Donc c'est un peu ça, mais comédien nyonso azali na un plus apportaka na kati ya film nyonso isika babenga et puis scénario nyonso ya batu izaka kate fo babenga tonsu faut que je ne pas dire que faut ka babenga ya de loin non que babenga ya do oui ça comment bidi azalaki kongole ya bidi nangaye bidi bidi tala batulukule ba bidi biso tuyukuta tala batulukule ba koku biladi
tika Tansu na moni to bandi kokita mais avant dernière question na biso ezali relation ya Tansu na bandi konaye tant bokutanaka bozalaka ndenge nini comportement ya Tansu vis-à-vis ya bandi konaye ba confrère na ye moi sito mobali ezalaka ndenge nini relation na yo na bandi konaye bana ngai yaya zadi yaya master zadi master po nga na bengaka bato baleki te na bengaka mpe bato bapeti te oza komona yaya azali yaya master azali master ndeko azali ndeko seri azali seri frère azali frère papa azali papa alors nazalaka bien na motu nyonso me nadingaka nde buzuba te nadingaka mpe bahypocrite te ozosekisa ngai ndenge toza na yo bui me na mosima ya mokongo ozolia ngai wana mpenza na kala ntango mosusu nazalaki niola nazalaki koyiba te ntango sikoyo nzambe afungoli miso na yo soko namoni ke yo ozotambola malamu te na ngai vomie tosolola soko tosololi na yo me tomoni ke esimbi te seki oza komona seki yo ngale nga engrais na yo nga mpe na ngale de engrais na ngai oyuki me nazalaka bien na mutu nyonso nadingaka nde buzoba te omoni buzoba na kombo na ngai nadingaka te en plus ata mutu atangi kombo na ngai na ndenge mabe jamais nakutikalaka mpo naleka naluba ndeke mutu boye asali droit de réponse mpa na ngai kinia nga nakolisaka mabe te yuki nga nakolisaka mabe te nga mpenza mabe nakolisaka yango te po toza boyi mutu na mutu aza na comportement de base na ye esika bimeli na famille oyo euti oza komona donc c'est ça donc voilà merci dans ce DJ Master DJ Master mon vieux Wasson Soir, le Milton, Baobi Mokonzi, Louis Vuitton. Mais solo là, nous DJ Master na kati États-Unis. Waouh, DJ Master na kati USA. Je te salue, hein. Yamba Bambote na yo. Question na biso suka. DJ Master. Koto kabwana dansu. Important temps. Ezali que lelo baleki yo bazwa na sima na bino. Ba memi voix bivungisi oyo na mokulu bamemi désordre bamemi koyinana kobomana na kati ya théâtre alors que bino kutu bao bozalaki liboso bolingo ezali batémoignage ezali toyokaka mpe tozomona yango ya komona me baleki na bino ezala ya basi to mibali oyo bazobima na nsima bazomema mokulu balingo babebisela bino kopo oyo pesa bango conseil moko wana conseil comme tel ezate chacun de nous ayibi iloko nini aza kusala pe ayibi esika nini abimeli ayibi esika nini atelemila tozali mikolo mutu nyonso azali responsable na point na ye soki na kuluba kaka ezali ke avant nga nazala sundi ata fo nayibaki avant nga nazala ezalaki na bato oyo bazalaki alors il faut respecter les gars qui ont vécu puisque bénédiction ya mwana iutaka nanu premièrement d'abord ipai ya tate ne ye to mama ne ye tate ne biso to mama ne biso na kati ya mosala ezali bato oyo biso tokuti il faut beaucoup de respect tomeka kulanda lokolo na bango me na bolamu isika basalaki malamu po même tata buti yo tout mama ne wa buti yo ce n'est pas dit que soku mama ne wa azalaki na misala mabe yo pe fuzwa misala mabe ya mama ne yo to tata ne yo non zakumona na kulanda tata ne ngato na kulanda mama ne ngai na ndengi ya bukoto ya bula ya bulamu ese mikolo tukutiti tukuti ba président phénomène dali sobe tukuti ba ya de loin tukuti nani ba yakalu
Mama Kalunga baya moski biso nyonso tukuti bango na kati ya monde ya nzonzingi ntango nga na ye wana il faut natosa bango nani susu kutu ata azali leki mpa na ngai soko abandaki meme nzonzingi to abandaki mosala oyo liboso na ngai faut na respecte ndenge respectaka DiCaprio makasi oui mais okomona boyi na théâtre ntango mosusu nga bisika mosusu nga ntango mosusu nakenda DiCaprio nani akoma yango za komona mais ntango mosusu okomona DiCaprio ye mbongo ebele oyo nga mpe nano nadi te na théâtre za komona donc il faut respect ezala na bato oyo bakuti balanda likolo ya bakulutu mais na bolamu lelo to tokuluba na ntango ya kala benz ezalaki te lelo bato bakomi kosala babenz sala mpe benz yango pene ndenge moko ezala ye malamu yanga babenz oyo bato bazosa yokanisi mpo yibana kaka fosala benz sala benz lelo na kati ya mosala ndenge ngai na yo toza sur scène tubeti eloko moko bui bato mpenza batie wow c'est ça le Benz c'est ça Benz usa kumona alors kusala Benz iza na ngoma bite mais iza na ndenge ya malamu lelo oyo mosala na biso d'abord nanu iza na bato mosusu barespectaka nanu biso te tozoluka nanu torepare eloko wana biso moko lisusu tobandi kopesa bato wana lisusu raison na nini na oyo biso moko tozosala nini babenzi non je n'ai pas content voilà franchement. Merci Tansou, merci, le plaisir était pour nous. Hein? Attends, je vais m'arrêter. Je vais m'arrêter. Alors, ndenguluba qui prend un conseil. Oui. Bande kunangai. Tota nzambi liboso. To yibi ke sake de nous azali na église na ya sambilaka. Mais yiba ke même pasteur yo zaneye, même lingomba na yo place ukotaka. To njila na yo ya simanda kusoku ukendaka yiba muto ya sala mutu wana to muto ya sala pasteur yo ukendaka kuyuka mateya izanzambi edi nguluba ke soku na sima ya musalo zo salaka izali na tangu susu na iloko moko iza kubata manesima nzambi asa kumona to tsa nzambi diwoso nzambi ya kusunga lelo yu en vrai dire ngana bari na théâtre na mbongo ya théâtre na mbongo ya maboki na mbongo ya maboki ko na mbongo pezi ya maboki liboki ya kinkoli liboki ya wileri liboki ya bodino na mbongo ya maboki za kumona donc edi oluba ke ezali métier moko noble oh il faut tout respecter biso moko tu pesa ngori valeur puisque eza lokula tata bimi akei kusala na onatra tata bimi akei kusala na régie des eaux abimi akei kusala na fonction publique ndenge moko pe biso obimi okamati sakine yo oke tournage moko na bandari oke tournage moko na wileri oke tournage moko na matongi il faut de respect chaque monde dit mokolo ezali mokolo ezali puisque nazo préparé comme séminaire moko ekozala kaka na caméra bui un bon prédication comme pasteur non par rapport kaka ya métier na biso ya bacomédien ok un bon prédication pour montrer aux gens comédien fa azala ndenge comédien fa se comporter ndenge puisque oyo tosalaka ezalaka évangélisation vraiment toteyaka bato sikoyo biso moko bato tozoteyaka bato soki tozosalaka mabe ibongo sikoyo bien que même epai basala nzambe misusu mpe mabe ezali mais yo kokulanda bango te abona tande mare de mare
okamati biloko na yo pourquoi beige. Voilà, merci Papa Dani, hein? Merci Papa Dani. Eh, Papa Dani, ne vous inquiétez pas, Dani. Pas Dani, le monsieur est net. Merci beaucoup. Vraiment, mère des mères, merci beaucoup. Le bateau et tout le dingue à Tansu, le s'abonner pour la mère des mères. N'engue mon copain de routine de bino, le qui indépendant Nasundia TV officiel, bon s'abonner aussi. Donc vous allez jamais décider dans ma cambro et toujours ça là. Mais là il va que n'engue na uti uluba. Nazo préparer prédication. O écouter la kaka ba comédien. Donc biso ba comédien ça veut dire kutali ça même na bana oyo bazo kudinga basala musala yango na bato basala ka yango déjà oyo ba ye tuzana bango na bakulutu na biso biso tu koti oyo biso tu kuta. Donc lukulanda yango na Sundet TV officiel. Nous n'allons jamais décider là. J'en profite pour saluer ma femme, mon épouse, mère de mère, maman Cécé, ma Zina Moudita. Zina Moudita Nzali, et Nzali. Mboti ne sikozo talanga, mboti a Mesak, mboti a Grâce à Bouba, mboti na famille Nzali Mourimba, mboti na Mardose Nzali, à partir ya France kuna nimikinzi ya putu mboti na Esther Nzadi kuna na France nimikinzi ya putu mboti na ya Justin Nzengu papa na bon regard mboti na ya José Baïda agence ya Sir JB service mboti ya biloko na Rennes loku zwa ao ne kini sans faute mboti na Gaston Bachala wetu na kata Afrique du Sud mboti na Ben Olondo pembeni ne na moni Serge Keta na moni ya Jisi Ibio na moni ikoni ya Jobu nazomona ba Moses wa Situ nazomona batu baze ba Fallon Eso bazali belé na kena Angola mbango komona Guilin Simao luboko pesa kabakata kate ya petit na ye nazomona Kongwati Sébastien C8 namoni mon vieux Simon Luwawu ya seri na biso Félicien Malonda bango bazana kabinda bazali terme belé namoni Gaston Tienda JPX na kati ya Londres namoni ya Dolonianga ya papa Jean-Claude Betty Bisiki Ntobika namoni yo namoni lisusu papa Serge Mwanamputu papa Serge Mwanamputu na pesi bino mboti sika lozo talanga Karine Lukiata kiatare ya Bakarize na pesi yo mbote Anita Fundei na pesi yo mbote Orzeline Malolo na busani yote na Londres Batu bazadi belé et puis DJ Master na kati États-Unis donc yaye yango wana et puis staff yambi biswa wa cadre kitoko bizali na Oswe donc awa sokuka kuleki 565 leki kaka yepa ya vene biso mopa umukonzi pusa nika kumona cadre moko ya kitoko za wana kaka toujours na mpanzi wana batu oza na putu soko ye yaka wiloko ya madidi zadi kumela ba service ya bien bazali wa basi donc basi moko baza ko servir un peu de mimi un peu de lunettes donc awa penza pour kuta ba champion ba maître penza bazali o maître moko aleki ngana tolo mena sengi ekumba donc nani maître Mujai awa penza maître Mujai azali soko tali ko mbele Dala barbe lukula muto ya salaka filme nini yo bato ya salaka filme makamu mabe soko moni ba kokana pesa na maître Mujai donc vraiment nadingi bino mingi tansu ne bino yango yeyu lo s'abonner na Sundet TV officiel vous ne serez jamais déçus et puis na mère des mères donc o itwa dinga contacter tansu plus 243 99 84
66 755. Donc nandenge tulubelaka nandenge ya kini nandenge ya Willy Musheni nandenge ya kodi ya mbuka 0998 46 67 55. Donc yango wana bandiku nadingi na lubana bino eloko moko oyo iza penze loko ya kukama ngana yibite balubi tambola na makambo mona mukili nini ya iguti kukomela ngai Vanessa nini papa Vanessa mukili oyo soko salisi mutu obimi mabe soko ko salisi pete mabi Vanessa mukolo mususu na fani na ngana ndaku wi telefoni na ngai lelaka te ileli nana be ngai Nesma kia di papa na Jonathan diata bao ya yena Solange diata abe ngai tansu boni bien uzawa pibu na lui naza quelque part joie biki na kamati biki 10 chiffres ya kate iye na lui 10 chiffres ba wumi sakate na kati makamu na za kusala ngawa na victoire na koti westeri minyo na kamati pembongo tangu na bimi na rompe victoire wana koto ya mabuku Vanessa na talabui mupanzi nanga mama mukombo ya zakulela nzambe nanga ye nini oyo mukiri ya zabe nasali mukiri niye koba sala ngawi mama wana alati kitoko zo balka na mabele nzambe lukula pesa nga mutima ya mawa na tadi mama na lubite na pusa na peni na pusa na kate na pusani tangu na pusani na tuni mama yo alati kitoko wi ozo baluka na mabele problemi nini yo kama wana papa tika papa ba yiringa ye papa ba yiringa papa mama ba yiriyo nini papa ba yiringa $100 ba yiringa $100 nazala kinango kaka $100 wana moko nazo krezoni na futela bana minerva nazo na mutima mawana ngai nazala kinango na lubite lukula bana bazo zonga kalashi na kamati $100 na mbongo kulutu atinda kina pesa kate na pesi mama wana $100 Vanessa tangu na pesi mama wana $100 kwa yake mama kutika kudila kuna ile susu makasi mama kato salinga wipone nini baba salinga wipone nini mbongo ngana rubi mama yo na pesi $100 tika kudila ojo continue kulela pole ni la lubite papa mukiriza mabele zo kalisa $100 na zala kinango na oyu pesi ngai soke bunga kiteni ngai kumarukula desa na lubie tatwe mawo ya zamu ifi est-ce que yibara ngale yoto ukuta na boka matesa merci beaucoup merci Tansu merci ah Nzambe voilà merci beaucoup Tansu hein. Papa Sundiata Maniata, merci pour la simplicité et le plaisir était pour nous à Oyamba on a plateau na biso ya Lisolo ya Bastar. Vraiment merci. Na base bien que présence na na Lisolo ya Bastar et s'appelle ici mère de mère qui soka et s'appelle ici mon vieux Wassan Solo Milton Mokonzi à Louis Vuitton na Londres pasteur Jean Didier Mobali ya maman Sélé. Pourquoi pas Dorcas Kanda la poupée noire hein Dorcas Kanda Tansu yeyo de dire que présence à Tansu na émission et ça lit bien mais c'est ça que pour continuer à s'abonner to kometa kipino to relaxer bino qualité ya Bastar na bino nyo s'abonner bango nyo et puis déjà jusque là j'espère que zo kende bien merci pour la confiance mère de mère qui soka je n'oublie pas le directeur de notre chaîne Papa Jacques Maïla, merci beaucoup papa pour la confiance, merci pour nos conseils. Vraiment merci beaucoup. Na pesi mbote na ba fan nyonso tu balingaka émission Lisolo ya Bastar. Mbote na ba nyonso tu balingaka Vanessa Tondre c'est là chikra c'est mwana mungala, mwana ya ba maman. Vraiment merci beaucoup. Bisona bino na prochaine.